toza lisusu na esengo mingi te pamba te uta ngai nakola na mwasi na ngai kumu ngai na ye toza kopesa bana te bana bazali te umoni makambo oyo ngai nasali na yo na kati ya shamba kaka baka nadubi na yo izala ubomba yango na mutima na yo ti yukuku namanga kuyuka yangu te na mbuka pena yuka yangu te pa ya mobali na yo mama napenjo mbala misaka tamba koki esenge mota ndanda Matila, escucha makala matila. kati ya Pukena. Kumu ndenge na yaki mbala ya liboso. Ndenge esu nazongi mbala ya mibaye na kati ya Pukena. Pona koyebisa ote motema na ngai etondisami na sai. Po ete molonga nio ya ngai aza na mokumba. Namoni ete solo na ndimi ete nzambe ya bakoko asala. Nzambe ya bakoko ayoka. Esengo ekoti kati okuke na ngai. Esengo ekoti okati ya motema na ngai natondisami na sai. Solo na ndimi. Naringi na susulisa bino idoko moko. Muna kuyambuka balubi. Munu kikuta kwa mako. Mvunga zileta ndakuka. Ndakukama. Ya chimba ya chuzi. Bana mosi yendi kwa kuwiri leri. Niata mabosu. Solo nkumu na yoki. Ibongo lisese oyo. Ubimisi yango po nani? Kanji tangu yu yaki na yikuke na nga. Uluba ki na nga nini? Mwasha zadi kubuta te. Uzo mwasi mususu. Ubuta lagi. Kumu. Ilengi mwasi. Mobali na ngai. Soki lelo abalaki mwasi mususu. Soko ngai lelo yo. Naza na mukumba na ye. Nanga na suka wapi. Kumu. Saru! Ilengi mwasi dipine. Na soso nisaki mubali na yo. Maso yu. Iluba na wanabuka. Awa na kaji ya mbuka. Mubali ya kuswa mwasi. Ifoswa mwasi ya musika. Soki ubali mwasi ni yo. Ata mwasi ni yo kufi. Okoi kuswa mwasi mususu te. Wana etokoi kobosa na ngote pamba te za mibeko ya mboka na biso banzambe bakoko batika. Nzambi ya bakoko asana na bino. Pamba te mwana oyo esala kati ya libumu na yo. Ya kusosolisa yo na disese. Ibembe ipona ka ilamba ya ukunda te. Ata lulatisi ya saki. Au kende de ye. Kanji mawapwa na bino. Bato ibuzadi ikolo ibimbi. Soni pepu na bino. Po bino buzadi akolo ibimbi. Uzonga na yema na bino. Watondo mingi nkumu. Toyoki yo. Puis mokolo ya mbotama ya mwana. Tokozonga suna ekuke na yo. Poto ya kolakisa mwana. Nzambe bakoko atikala na yo. Azonga.
Solo ozali tata na ngai. Kasi esalinga motema esengo mingi. Komona ete misu na ngai emonaki fololo ya kitoko oyo utakala na bandeko koluka tata. Esengo etoni na kati ya ntima na ngai. Komona ete mwana akolaki esengelaki aza na molongani. Tata ngai nazwi molongani. Esengi ete tokwelana. Yango ne na se ya makolo na yo. Oyebisa oposa ya motema na ngai. Kanzi na yuki yo ozali lisu na nga moko oyo natinaka motima. Lubi ngai nakozala te. Banani bakutikala? Kanzi nadingi nayiba mulungani oyo yomoni na dibuta ya nani? Solo tata na ngai iye azalaka na ekuki ya papa kivuvu. Azalaka na ekuki ya kivuvu? Kombolo ye nani? Elenge mwasi bombo. Elenge mwasi bombo. Solo yukuki pe kuzwa mulungani ya kuzala na ye. Kanzi soki kuzwa ilenge mwasi na dibuta ya kivuvu zwa ndeku ya bombo. Pamba te bakoku basepili te. Solo ozali tata na ngai. Oyo ezali esengo ya ntima na ngai. Tata, nazali elengi ya mboka. Nakweli na mopaya te. Na mwana moko ya kati ya mboka na biso. Tata ezali esengo ya motema na ngai. Ezali sele bombo. Tata nga nazali elengi moko lisu na moko. Oyo ozalaka na ye. Tata sala posa motema na ngai ekokisama. Nalingi nakwelana na bombo. Nalingi nakwelana na ya bombo te. Solo yo usosoli yangu uzali lisu na ngai. Kanzi nalingi nasusulisa yo. Yo uzali mukitani na ngai na kati ya mbuka oyo. Kwikundima te yo yukenda pe yubuka mibeku ya bakoko oyo balubi. Uzali mwana. Uzadi mwana. Uzadi mwana.